La qui s'habille sur le Royal Paris. Nazamala. Oh, ya gogo. Donc, maman qui est commis. Donc, moi, je vais ici pour un concert. Moi, je vais ici pour un concert. Le concert aura lieu. Tout ça est nécessaire. Vraiment. Voilà. Monsoye, Egogo, Talanenge to Gogo Libango, Egogo, Yaya Bisu, Gogo Libango. Oyangana yo c'est pour toute la vie. Merci. Tatikanga pe nzoya ibo. Pa varouti. Noko atika devoir mne na maison mère tatoyo. Ya pe saka devoir aki. Mbote na bandeko nyonso balingaka Lamine Donvo. Journaliste du Saint-Esprit de Sarabango toujours. Match qui toko mosi ba problème ba onimate avec dino image pendant sango ya Congo. Ba bi chaîne no yebimisa bimisa bato. Koko na biso papa na biso na kati na mboko yo misisa. Merci beaucoup la meilleure réalisateur et dino image. Lelo awa to na kati ya aéroport Charles de Gaulle. Toyiko yamba moko ya artiste na biso ya Congo o to bengi na mukwa bongo waze kwa balbi l'homme de Fimbu, l'homme de Gogo. Babi deux fois té. Babi waze kwa babi ya la deux fois té. Lelo o parce que aïe na ba musicien poto. Ça fait longtemps, plus de 10 ans, plus de 15 ans. Oh waze quoi. Atek sous ma coloté non orchestre mobimba na kat na poto ana concert mo robeta le 1er juin na katia Adidas Arena ndenge zalaka toujours yango monike biso ba auto panzaka sango avec dino mange panza sango ya Congo dino na biti to la te watu ka sololi to ya kozoyer na ba Victor le roi Victor ndenge zalaka kaka toujours wana pona koyamba saf mo waze ko pe baza wana pona koyamba ba mission nyonso ninga zala kaka wana to éviter lelo soki waze quoi aye yemoko ou aina ba musicien to ebiki aina ba musicien to ebiki aina ba tout nyonso mais to ba nombre comme mikolo ça m'a visé comme show ba do pesa ba visa ba msuba ba pesa te les gens faisaient comme ça mabe na bena de monanga na ndeko nga dembo moi ça mandefo toujours attaque bonio bon dimanche Lamine merci pareillement il a mis qui tombe boy pour moi je suis dans un hôtel à 100 €. Pour la nani kaka pour la monstre d'amour pour la musala à solo qui quoi t'es face à la koya pour la mukade à 6 h de facilité en plus moi apporter dans malili danser donc il y a ba degré mo boko la mukala tongo te mbeto apporter dans ema donc so mo na la muki tongo boy ça veut dire il y a quelque chose important la carte la communauté africaine zomona donc yango na vraiment le long à Charles de Gaulle toza pona koyamba monstre d'amour na équipe na mobimba po jour J-7 déjà voilà des minutes au moins ba chaba visa babo waze quoi bato lingete on des concerts aux alaté on des ba main noire on dit ko yana ba musicien te ndi ko zo monla ndi po solo na waze quoi au moins la position ngo ndeni a yana ba musicien zo yate déjà la main noire existe raté la main noire déjà na rata ambassade ya France na kacha Congo la main noire est à raté monstre d'amour alobi mutabanda kumba donc ya yembara qui demande le peuple ba combattant ba zala raté donc ata donc au cas ba rozala wana au cas ba libérer ba visa ya wana ba robeta ozomona hormis wana déjà ba musicien pe baza déjà awa au mona qui déjà ont déjà une exclusivité que ba musicien awa bazo répéter déjà baza au grand complet donc ba tozanga bazate merci moi on a déjà une attaque ya wana tozana ba oh beta c'était comme une pichu synthé pichu concorde ya beta gamme pichu concorde moi clavier na pichu synthé bon pichu synthé pichu concorde na drum Doudou Tchèque est le poso donc voilà et mon côté le poso tout ça peut sur la junior Wendo Roli Maemba Zawana donc équipe sur la beau à pas route donc yemo déjà monstre bina de makasi donc ça existe à simana yemo bina de makasi pour moi ni peut Oli Nicolas a Roli à travailler avec Luketo donc moi bina même Luketo les gars monstre mais ai bobina te tu vas bobina te mais la moni monstre a travaillé quand ba blura kia moni ba blura Jacques cha ba blura des monstres
allait car donc tout ça on a tous la monstre ma réponse c'est pas na biso to bon bika ba sac ba question il y a dans Google mais c'est Google na pesi mbote toujours na pesi courage na ndonga moi si de moninga za po il y a la journaliste sans frontières na mona na répétition wazo na kendaki azuba mission nyonso nesko ba tumsu ba lo bono ndeko na biso bless wanga a bloqué j'ai à wazo que j'ai solo besoin lo tu as bloqué quand débloquer qui ceux qui bless a bloqué qui ngana débloquer qui pour monika juna za ki wana ya salem salate alors ki leki nga moi si yo salam sala donc voilà muta bloqué azate et ça que baïba relo basala raté en fait valeur à musala baïba ngote ozomona parce que er actualité si la ba kufa penzala moni donc actualité faut la rap tout ça ba ngote moi ça pas ça là elle comme 3F ozomona te elle comme 3F Félix Ferré na Fali ozo comprendre DEE na A ozomona donc voilà makambo za makambo yo moi mayele bulongo bonde tena comment qui relation ba page na bi ezali kambo 3F mutako tangote ozomona F bande kozanga omoni F bande kozanga fali abeti adi arena faire abeti arena bon 3e arena ezalani ya solo ba miso ba bandoki eza 660 voilà et merci beaucoup avec Edine nos meilleurs réalisateurs au Balbi. Nous avons charge à Makamwa pendant sango ya Congo. Ya panzaka sango ya Congo pour défouater. Nous avons Kulutu. Nous avons permis ya wazi ko to bomona wazi ko toujours mayele boanya pour ba Kulutu wana ba permis na ye. Ngana tonga ki bango na butu. Est-ce que ba vieux ba ko la te ba ko leka na pongite bo ponga lo ba na vérité. Na ba vieux ba na wazi comme so ba ko la pongi ba 5 to la muka ba vieux ba ko kate. Kulutu, merci et félicitations na moni sous na aéroport. En tout cas, merci beaucoup. On a presse. Oui. Donc, au moins, qu'il tire tout ça qui est belé. Mais qu'il tire à la bisoyo. Donc, tant que les Kamawaze, il y a qu'il tire, donc, on a rosangate. Très bien. Donc, quel que soit le ban zote là. Parce que nous sommes bien à Rosala. Donc, le rendez-vous à Didas Arena le 1er juin. Et Zali, il y a un moment où l'autre est un musicien. On a eu mon quoi bongo. Bazan à bord, karaté bazo kitana si bilile lobaki déjà lobby nane bazan avion nane bana aéroport. Voilà. Donc toujours là, bango karaté bazo bima et puis token n'est pas et tobongsi bat bande ko ba vanda. Et puis ba répétition peso banda lundi, mardi, mercredi. Donc voilà quoi. Voilà. Kulutu ngana bombi kombo na yo bat bangi ba ozanani pe kombo nani pa ya waze quoi. Ah d'accord. Ngai kombo na nga mokonzi Souza Kutu Léon Délige. Et yaki pona ba misité donc ezalanga. Voilà. Donc banda qui tire banda tilelo donc tout ça là wana. Voilà. Kulutu est-ce que bena bat bangi ba yeba est-ce que waze quoi a ju visa na ba musicien nyoso ou bazo ya kaka ndambo. Omoni mai soke sopani. Et qui n'a pas belé, au gros le bateau qui maïsa na copo. Donc sopani. Donc pour l'instant, tous là, voisin quoi. On a 5 musiciens. Voilà. On a 5 musiciens pour le moment. Lilo. Oui. Bamissou ba okoma jeudi. Voilà. Bamissou ba okoma jeudi. Oui kama kama visa ndenge komi. Bamissou ba okoma jeudi. Bamissou et puis bamissou pe namu. Mon ndenga checké to tche bangona ba journaliste yakini ba journaliste yakini neti ba dio de ngumba banani donc placez-moi monsieur mon nakati kuna pour na presse bi que presse pour na couvrir événement eza assurance oui il y a visa voilà donc ba misuba comme jeudi voilà mais kozala penza moi monde a bien quoi kutu elo ni stratégie ni na bossa pour te bi que ebele ya ba leader bakabwana ba musicien ya zu Air France a zu ba musicien a tcheba on Ethiopia ba tcheba on Air Turkish mais tout moni lobby mkwa bongo waze kwa mwana mayele nena lobaka toujours na moni a matina ba musicien na ye vol moko na Air France za nini kulutu au moins net mikolo yo tant le papa mayele papa boanya mikolo ba komo benge yaya ye donc il y a il faut lingo ça na ba lekino sika mogote pour ba lekino peut pas vivre au yo ko vivre en avion zomona eza nango bolingo kaka ya ba musicien na ye ya no mona tsheba ngona avion moko na ye Air France le premier bientôt tout na ba joueur otanga okolobani ni kulutu pona ba fanatique nyos ya Christopher Perivi au ba partout dans Londres na Belgique dans le monde entier olobi si bangoni
na ba fanatique na yebisi bango kake o asomba na billet ba banda osomba ba billet na bango pour concert penze ko zala le premier on a une assurance na zana batu na Canada na zana batu na États-Unis neti ba pregi ba ni na otanga ba komote si ba benga nga bango bazo longwa jeudi délégation mo longwa na yebi na entendre to sala lem sous ndeni mais jeudi délégation mo zo longwa na Canada bazo komawa na kanisi jeudi na bututo vendredi na tongo ba misusu ya Londres pe bazo ya déjà ba longwa mercredi na kanisi soki ba longwa mardi so chance ali moi délégation misusu o euti libanda et vous appelez la répétition. Voilà, merci beaucoup Kouloutou. Voilà, merci beaucoup. Voilà, tout là toujours avec Eddy Noima et pendant Sango ya Congo, tout là sous Souna chaîne Nabiso Vision Plus TV avec Bella Dinganga, tout ça sous Souna moi si Mama Dembo, moi ça Mandefu, nga penda avec mon vieux Eddy Noima et pendant Sango ya Congo, aba la penda caméra koto yo, ba mona ki waze quoi, azaka une équipe complète. Ils a dit que non, bazala kate, na tonga lelo un dimanche. Papa ya boye, Kouloutou ya boye, yoko zo waze quoi. Et ça veut dire que à solo la boutika biloba loba concert eza le premier à Robeta. À Robeta azoya na ba musicien. O mama mendo mama boye za la raté. Mkwa bongo, ngabenga kaye l'homme ya Mons. Abete loko mongo boye fimbo tikala mon na mundeta ngo kitawa, lokani mindete ba kobenga e fimbu. Aza mutu mongo l'homme de événement ya créa kaloto ina igogo. Nazana Kouloutou na biso à 5h, 6h. Bonjour Kouloutou. Bonjour. Bonizoto. Voilà. Oui, présenter Nabatou aux comme on a ni pour nani pas yawaze quoi. Bon. Nga komona nga Jolili Batombo. Donc tout ça ba yawaze quoi au banda mouvement. Nakati ya masolo oyo donc oyambaye kaka ndenge lobama kike batuna te bisika mbondekei donc lokola ye batu bako vivre yango no moni biso surtout to sangani na ba ligue na biso poto ya oyambaye to ya kozwa bango surtout na ba musiciens lelo donc concert ezali to déplacer pour rien te te déplacer pour te yamba ba musicien na biso pour na concert ya le 1er juin donc mutuna na sombi ticket a somba ticket na ye tous encore na une semaine ya ko somba ba ticket ko réserver ba place na biso sinon te concert ezali voilà Kouloutou somda billet na ngeza déjà somba pe d'abatu na sombi ga bana nga mibale super na sombi bana nga mibale ba olanda ka iloko papa zo linga tozana bango sinon te na somba déjà voilà merci beaucoup voilà tu on nous mona ba moko ya waze quoi tous appelle susuna champion vita balobi ye penda za penda et sokomoni waze ko monier c'est-à-dire que bango babani na waze quoi bana mboka nous ba Kishasa akena ye partout le lopé baza wala kati na Paris champion vita boni. Bonjour Mosakoli, plaisir à toi au monde. Voilà. Lobi que lobinga na biko sala ki na 5h de lo souci na tongo pour na koyamba waze quoi. Isa stratégie nini, isa bolingo nini oyo zana ngo vis-à-vis ya mo. Merci pour la parole donc mingo la besate. Donc biso ça va cultiver. Donc on va passer un message na ba fan to linga waze quoi donc concert ezali. Ouais. Concert ezali donc le 1er juin surtout na porte à chapelle. Donc ils a fête. Donc tu as tout se perd. Donc c'est ça quoi. On a besoin donc monsieur nous bazoya quand même. Bah ça déjà. Bah déjà donc tu connais depuis 5 heures tous à la bango. Nous avons une équipe complète, nous avons veille de bateau Mazali. Nous avons conduit dans la charge vite Mazali donc tu sais belé quoi. Tu sais peine belé, tu sais mettre tigre bazoya. Donc tu sais peine mettre chic bazoya donc tu sais peine belé donc tu sais peine caisse na biso. Donc comme pitbull à goyo pitbull. Pitbull après donc hasard ndinga on s'est battu un serpent. Donc vraiment donc c'est pas ça, champion singa nebi que non zo baboye bato nsto balinga nga donc yiboya ça va tous se faire ensemble le 1er juin. Voilà. Ndenge kaka botuko mona on est qui champion na espèce sous artiste o azali awa soko lingi basa ilo immeuble batungelo cuisine basa lelo boye fo
tatoyo atongaka bena ndako nyonso asali mpe mambo kitoko lelo tomoni esusu peme na wase kwa mokwa bongo Boni Blanchard kitoko la mine biso kolamuka ntongo ya facilité kolamuka ntongo ya facilité donc mpona vie donc toujours faut tomber tongo parce que je suis athée donc to beta wana na ebisibi dans la porte de la chapelle les premiers aoinda donc ce n'est pas aux aoinda boya oh raté à Italie parce que la biso les aoinda vie Badoura a préparé pour sentir dans la biso que Adidas wana na biso concert wana to mona rolande to kende Olympe to beta ki gona ce to beta ce x3 Bessinga donc il préparation qui m'a cassé mingi. Bon, tant que petit na ça il faut y a mon confirmé donc la billet c'est sur ma main déjà. La minga quoi caméra té na ko. Oui, tout fa on a eu après on sous champion. Batu ba lo ba wase ko robeta nini ngana biki wase ko na répertoire danser ya mulai kutu ko botsa kutu ba générique kana ba rumba. Ako ba beta le loti lobi. Mais ce ko pona yo di batu ba lo ba bongo. Est-ce que wase ko robeta rumba ou robeta générique ou ça ka ba spectacle. Bon, comme nangai ba congolais ya maele bazali. Na lo finga batu bazo baté mena bika ya maele bazali. Donc batu o balinga ba contredire wase quoi. Baramité mamabe. Vous comprenez? L'ami, yo so matina ngala voiture to ka waze ko banda to banditi suka to ko ka changer musique msusuté. Mais mingolo be ate boya o balo bara mingi baya o sentir on a kati Adidas Arena. Donc VIP na chant kota chante aux ali, kota générique aux ali donc kota spectacle aux ali surtout côté tout aux ali. Vous comprenez? To kabula loi missionnaire qui travaille donc to kabula partout to dans la kata nzuko quoi. Sonze monini, nzemoni ya waze quoi, moko penda oyo yebi. Après l'amour, merci beaucoup, Nasepeli. Et ça, les gars, quand même bien. Merci beaucoup, Dino. Merci beaucoup, na fils. Ou la caméra, babi. Ndekonanga moko, njalobaka. Bolanda image yo pa Dino image, parce que ya Congo. Bolanda image yo na. Et pas ya bela dinganga ningi zala kaka toujours na zesu na ndeko na ngai jo fils yeyo boni papa ouais kitoko makasi donc biso tozela ya nzambe makambo nzamba lingi yango nde biso tozala ndeni bozela ya nzambe biso tozaba na culture ya lelote depuis bomwana oh donc tozaba na ya culture eza orchestre yo ya papa mbati parce que biso ko to finga raté tozana un na mututé tolanda mamba batuté biso to droit donc to bengisi bino ra ebele boya les premiers boya ko sentir musique boya nde bomona ki mona mesu botika ko yoka ba loko ko sala bien te na ba toyi na ba papa boye ande to ana posa na bino boye ko sentir musique ya culture dans les premiers to ana posa na bino osomi billet zali billet ko zanga te billet zali osomi ko mbele billet to somi lo 6 billets bosombi nana ngana président dans Blanchard vita vitom tozana ngo déjà na wana kutu ezana to sombeli na batu Vita Victor le roi Vita Victor donc yende kolo makambo tozana toujours pour nous soutenir et logo to lingaka et logo kitoko tozana pour nous soutenir donc boya ebele to sangana to yoka ndulu ya kitoko les premiers na yu arena to yande belé au lobeati donc to yande to bengara bino monde boya ouais voilà merci beaucoup natiki yo ndeko nanga nabengi ba judoka nyonso ya Sekai Mama po tona daka Sekai Mama lelo mutasala biso beto zala tous les judoka Sekai Mama c'est wazé quoi bwaka biso abeta mabanga boka ba gol baba ya tout bazaki on Sekai Mama toyebi toza awa kaka na sepeli komona ça futu ya wazé quoi et bango tout et ça li bien ça dépend bien et dit nos images parce que Congo voici quoi ça mutu abato na nena mona ke na nkolo do baba musique ya mikolo boye mais
musique batie ye na waziko batie ko na katikati aza yaya te leki te afandi siko na katikati wana babi ne pas basé quoi soye le premier okuta nuko alias Melia aobeta na wazé quoi oye okuta sou e bolotin bakobeta oye sou komona sou roli akobeta oye sou bomona sou junior wendo koko ya wendo akobeta oye sou kuna omona sou pichu kokon akobeta ça bien wazé quoi pena match zongi musique pena na poto ezongi Blanchard Vita qui dit baté talaka landa idéologie ya idino image pense ya Congo timbela mambo ikendaka boye idino image ndasola bien idino image a sali fête na samedi ayetongo pona wase quoi nkwa bongo tala mambo bien de vrai ya yo bango yo ba vrai ya yo ba bisoki pona Blanchard até to la mogi tongo te pona bolinga wase quoi te tu la mukatongo te pour mamba ba aéroport ya Likemba voilà kulutu na ngai ye soko moni identité de bomona da kwa bongo wase quoi ve na ngana esololi na elobeli na ba proverbe o ve na ngai tongo bonjour kulutu na biso bonjour bon nzoto calme ça va ndingo mona kaka président botala déjà via lati Ouma Rambo, Botsanga Pendako, Bota Benabe, Penalati, Alati Benati choc naye, il y a les premiers arena, le 1er juin. Maman Yango, mon quoi bongo, Naba Vio Mambo, Kulutu, présenté na Batu, Nana Bombi, Combo, Posana n'est pas wazé. Tu écoutes bien, yo présenté parce que si on a comme que c'est présenté à moi et que ça est ok. Tu n'as bien. On est bien. Donc, pour information, on a évité, c'est JP Diamantino à Bangatalo en personne. Donc, c'est le président du Kiltira. Manager Pemba Monga. Il y a ça, il y a orchestre. Il y a orchestre, il y a fan. Diamantino, c'est un mécène, c'est un producteur, mais c'est un ami aussi de Félix, mais c'est un manager aussi de Félix. Donc il fait beaucoup de choses. Voilà. Kulutu, ne beaucoup mis le lot, beaucoup mis le nombre de billets combien vous qui déjà tiré le langongo. Information n'a pas pu parce que nous sommes libres à côté na site ya Adidas Arena a mona ba information na katelo ka bomba ya sauter. Donc ba cachoterie za ki biloko kala le soki o koti na kata site romona ba place na été kamina place ni zangi. Donc on a ko cette information te beaucoup tabino mo mona. Selon yo moko mo évolution ngelo kende. Tout doux que non na ninga calme yo mo bi ke communauté monsieur lingara so ba moni présence penza ya ba il y a des musiciens qui ont boosté dans les moments il y a Saranate quoi. Merci mesdames. Vraiment appel mais il y a mon webikate nous dans un aéroport à ceux qui ba petit monsieur baza perdu référence dans mon côté na ngaya. Donc faut ba tout là bas. C'est bien na moni na t-shirt. Merci à toi. Et ça tout ça la bien move. Le 1er juin, date est maintenue, donc concert est allé. Normalement, nous avons un studio blé. Donc nous avons confirmé na Marcadé, mais nous avons confirmé le lobby na Tongo parce que nous avons un week-end et là qui déjà tellement pris, babi na qui na lundi na 8h30 donc nous avons confirmé à partir de 8h 9h. C'est bien répéter à Paris, à Paris car ils à Paris parce que moment où ça réservation en tout cas tous les salles qui prises hein, il y a besoin il y a salle il y a 110 mètres carrés et quoi même 50 personnes 60 personnes. Voilà. Mais c'est là qui est difficile les arbres la liberté. Donc on a fait par les moyens de bord donc on sait bien comme d'habitude quoi. Voilà. Merci beaucoup. OK, il y a pas de souci. Merci. Voilà, on a CPL Penda. Ndenge pena tolobaka biso ba congolais tolobaka trop pour rien. Voici quoi tala mikolo. Batata wana basala kanini te. Batata wana ka basali ba t-shirt. Batata wana bala mukitongo. Batata wana edino image uki mambo eza suka. Tata wana lati bena t-shirt. Tata wana la mukitongo. Tata wana ekozwa te voici quoi. Batela pe ba vena yo mais mélanger bango ne équipe à lelo pour ça la source moi bien ndinga vidéo ça ndinga G
Vita Victor Blanchard aza na idéologie baza na makambo champion Vita aza pe na makambo Joe Fils pe aza pe na makambo ezosenga ki idéologie bana souci na bango mkwa bongo na bioza c'est quoi demande de peuple oza na mutu ya ba peuple oza mutu ya bato idéologie za bien wazi quoi bato to linga boso ba billet mutu to linga dino image so ba billet pona wazi quoi mutu to linga Blanchard so ba billet pona wazi quoi mutu to linga beauté image so ba billet pona wazi quoi la mine don vo poto na poto so ba billet pona wazi quoi ko dino image za so da 10 billets et puis on a passé na ba vrai aye Joe Fils pe na monanga so ma billet Blanchard pe na monanga so ma billet Jomas Masikita pa so ma billet batutu bana na monaki basumaki billet na mona bana batutu ça fait tout bana wase ko bana bazar tato bo mono tous les répétitions ya samedi ana gozala ozomona ki Hollande la ba musicien na musika te pembe na ozana bango bon oui merci bien toi na moi joie toi na moi joie mais n'a comme complété ouais Kalaté comme complet, donc tu as toujours soutient toujours Arena qui toko, Arena Pena qui toko, donc qui toko na qui toko, bande on a vu sur les journalistes, bah on soutenir biso fort. Donc on quoi bongo l'homme des gogo, le minute aïe quand même il n'a pas musicien mais sur Hollande bon comment j'ai dû même mercredi parce que selon yo ben selon bino au sentir on ndengeni te et on a nango po ba koksi nyonso ba osala donc o baye boyebika Air France avec moi cher comme ma population nyo sauté faut maman ndam pe bayina bandenge mo boy donc les années to ebeli Congo Air France eza na top donc ba o bayina na Air France wana donc eza o pene singile baza na vie oyo ndiye batasima nyonso na mososo na mososo ko wana gouvernement mososo azawana banini tout et tout ba ina vie na Air France donc comme Jos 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 ya lelo te Jos lelo o yati ouais azo na semaine bango donc makambo ya kitoko donc carré ouais. Donc carré pena carré grand carré donc toyoka ba yaka monamu yaka brise pangi zonga natandeli yo maputa tina motema nabongisi ndako ndako ebongi deja lokola jardin d'Eden bato waseko quand même banzimo waseko mais banzimo wana po bango faut zala mutu ya bongo eza makambo bongo yo mami ko la vrai benda nango yemo banze mo nyonso bo senga yema mususu yema ka n'importe nyonso ko yema ya lelo ya kala nyonso ya lelo suka na mwana Mustafa Tulani na motema se moko sewa yo Mustafa na mako tulana na komi lokola moko alona senzete moko donc banzembo ebele identité pena ya mouvement biso tozali donc toko lâcher prise te tozawana eningana esala so kombo pena o bato bayebeli Pati Masaki di Thaïlandais Pati Masaki di Thaïlandais donc yangwana na Pati Masaki Thaïlande wana longa te pona banda ko soutenir depuis nazala na Thaïlande na Chine donc nazala na Chine donc congolais azalaka te yo moko ngamo kaka to kutaka na via kiti na aéroport na Thaïlande to kutai na ye to sololi azongi accompagné ne zalaka kaka soka yo somba ba plan ba danseuse ba nini tout et tout ngana toujours na pointe ti na komba mikili donc tout ça toujours wana pona arena donc soutien so vous avez préparé nini pona ba fanatique na ye ba la ta nini et monstre côté aro sala spectacle ndenge nini monstre côté ya makambo la ta wana donc
totia wana pembeni mona ile susu la maba prince o suki la maba roi suki la mama Michael même biso batu na ye toyeba yango te solo toyeba yango te mutu pe apesaki elamba aza te mutu apesaki elamba aza te ye moko donc aza na masolo ye moko aza na masolo ayebi nini ya kobongisi mpona alata banini te mutu atiaki moko na poche pe ate soki to bomona ngabeta babilo mo ba idéologie bila kisi mikolo mona beta spectacle mo ndi ya karaté aso ngo ya kaka ba karaté na babila mo ba kimono même jour wana nga omona nga na kimono oh botika mambo dino imayoka subango ba fera ile biso Adidas kubino bola soni kimono te nga jour wana kimono parce que kimono mutesa la spectacle wana donc ne faites pas ça chez vous yango wana kimono nous le bani bato bakimaki kimono na silikoti ozomona so bato bakimaki kimono na silikoti nous le baki ba fati be na kimono na basi na mbali de ba ko bina te ba fanatique ya nani ya mkwa bongwa o ba ya le premier bala tabe kimono te bana bandenge mo ba kimono ya ba sorte belé ba sorte belé bon mon arrêté basi na sport ba sala ngo te ta ba danseuse de son de ba bina so poni mo bengi wa je ça quitté j'ai ça yo boké non ma bé j'ai ça Rumwa ngama bino mabe je sais que ande on a biso je sais mais basala ki bango appel pas Jos Diena o azali chef na bango baboyi na bango eza fait ya culture Jos azongu sous chef te azali chef na bango faut benga baninga ni o bazali awanda konzata abengi bango ba respecter te to ana choité mais azande on a biso là où il y a Zoya Bilabel. Zoya Bilabel. Merci beaucoup. Vraiment, merci. Donc, les. Est-ce que vous avez habillé? On a besoin. Vous avez habillé comme ça. Ah, on a envoyé un abakoko nanga, naba moisi nanga, bana ba cousine moisi nanga. Donc, nous sommes na ngam na so babie. Il faut pas le singo ngana yoka. Pour eza musique à bêtise de. Non bomba ba koko pourquoi? Banso ay mara bêtise. Moteki da combien de billets na? Ba billets c'est bon. Ba billets c'est bon. Côté on a route donc to tiano à part. Ezaka volontaire ba ba reçoit transport ba ya. Il y avait place au Bungate, à porte de la Chapelle. Donc vraiment Congo Mobimba, Mayo Manene, Moïma Kambango, Abdallah. Donc tout ça toujours né na Ebino, mouvement comme Alelo et commis. Donc Abdallah, Bissoyo, Mayo Manene, toujours na ceinture. Contrôler côté wana. Merci. Merci beaucoup. Voilà, tu es toujours dans SAF. Il y a quoi, bureau naïe, bateau bazalra naïe, bateau après ça la idéologie, tu as naïe dit nos images pendant sango ya Congo, chaîne yo koko ya bakoko, amoni bana ne bazo botama, amoni batunde bazoya, le lobby so ba oyo surtout comment le lomo ba combo, c'est grâce à dit nos images pendant sango ya Congo, voilà. Na pesi mbote na papito kindudi mon vieux na pesi mbote ba oya ngai Noëlla Lukusa maman de filles maman de garçons Noëlla Lukusa na kati blom ni na pesi mbote na présenter maman de garçons Sylvie na Herblé na pesi mbote na présenter ko pesa na pesi mbote na batu nyonso vena ngaji dikando vena ngaji dikando motema ya mama po finine na pesi bambote mukana nazile seki bosa nti sunani ba kuma bene kinda kambara kuzama saison d'or ana pesi mbote na pare dino ambara kuzama saison d'or toto danzenza gode kimani na salon batu basala nga bina coiffe bina kitoko tonton danzenza na bosa susute ko bosa mwasi na ngai fo sibel de belle maman de 5 maman de filles o abotela nga bana kitoko mwasi na ngeska ya zali soki na telemi boye yimta bukse na bilamba nga kota ki 3 heures a repasser a tilinga wana na lati pe na bimi mwasa boye ba kozwa yo wapi vita batikela biso Deborah
na pesi Déborah mwasi ya ndeko na nga mbote ya Vita Victor Déborah mwasa mulai mwasi kitoko minera batu iswaka bango Déborah Maya na pesi ba mbote na mama Kia omoni Déborah omoni champion Vita esalinga bien na sepeli tokata na noawa après tokozongela bino toujours toi na kati ya aéroport avec Idino Image pendant sango ya Congo Idino Image omona ye azalaka na Jules Vamateka TV ye pas azalaka na biso afilmaka c'est grâce à Idino Image batana ko bossa na bango te esalaka bien esalaka pe force merci beaucoup to kata après tokozongela bino susu merci. Il y a fête de la musique. Rendez-vous, il y a fête de la musique. Et ça le 1er juin. Au moins. Fête de la musique, il y a la juin. Biso Tobanian le 1er juin, Tobani fête de la musique. Nous allons fêter la rumba congolaise. Nous allons fêter la bonne musique, les bonnes mélodies. Pichu Concorde, Spiderman, les bénis, les miraculés. Vous avez déjà sauté. Donc, so somba bien na hôtel, ils aussi là déjà. Donc, somba déjà bien na yopo ou raté babileng. Mise à jour de chez Cécile qui. Tu es là qui ont déjà. Ils ont ça à plaisir. Ils ont ça à plaisir pour. Oui, que biso bato alora koni musana ngo zika biso musana biso pesa tout plaisir. Donc esengeka aboye équipe utakineya pour Adidas Arena peneza abena show. Omona ba memela biso soleil ba memela biso moya kin biso skoto memela bango sikoyo ngwasima ya koto na fraîcheur na ebisio deux fois. Ça fait combien de temps yo betna ba collègue depuis au Kabwana na ba? Ça fait même pas 2 ans parce que dans la na Kinoana donc dans la na Kinoana de temps en temps yo ebikak que toi artiste mingi résidence c'est comme koto yo mais musali ala na kin quoi donc il fallait nazala na ba ya balisha shombo ba vikina zdag na kin menga il fallait na koto na bana mai ndeka bomona na ba image to préparer ba masolo ba nini donc ba répétition donc makambo eza carré toza biso nyonso anga nazali Doudou Cheke Kimolo donc elongwa poso jambe électrique na pesi mbote kota azali azoya déjà toza na bijou de Polga soliste na biso titulaire na biso pena liboso na Kiltira pays donc pepele toza na ye toza na Bercy Mwana le capitaine de l'équipe ya ba animateur donc azana biso toza na Stenford Yilo toza na Emedo toza na ba danseuse na biso ba Perlette ba Nanou ba Ani Dembo donc la fête sera totale les rendez-vous est pris le 1er juin bozangate babetelo lisolo te quoi babetelo lisolo te délégation oyo ta Angleterre délégation oyo ta Angleterre na bosani binote Ogi Lutumba Simbi grand frère propre na ozelayo Adidas Arena eza ya oyinda kobosana te Rebecca Toto Badiama donc tozala wana biso nyonso match eza carré Aimé Pinimoke Jean-Claude Mosengo Ange Pinimoke empereur de Paris Ondo Pinimoke Nabosani Binote on est ensemble on est en famille tous à Kosepe la Basile Pinimoke na États-Unis tous là yo Kitoko trop voilà toza awa nande kona biso Roli oyo penda bato tu bayebi Roli ye penda oyo eza palin na ye to pena Pavarotti ya ebo ya bolotin l'homme oyo penda betaka penda ya pesaka devoir apatiki Roli to so no biso na o boni nzoto papa kimia na ngolo nzambe kimia vraiment na ngolo nzambe masaranga voilà Roli comment on a sepeli
un musicien aye koyamba bandeko ni musicien na aéroport d'abord chanteur musicien za bato asima nga na chanteur yo chanteur ezaka bongo nga na chanteur mais eza pe instrument par excellence naye koyamba orchestre na biso kopesa bango courage et puis komotive bango po eza événement monene eza événement moke te biso obeta bazénith baolympia wana toyebi ndenge yala monene sikoyo tokenda Adidas Arena ezaka motivation mpo tozala ini bana monstre d'amour na sens voilà. Donc ça fait combien de temps yo beta suna bango te ya makambo atante feeling wana ya makambo atante naza chanteur naza active na makambo nyonso obike ndenge yo botravaille na ya ebo bwana feeling moko boyi bino na ye zo pas mon musique ne kenda oyanga na yo c'est pour toute la vie. Merci. Tatikanga pe nzoya ebo pa varouti noko atika devoir emmener na maison mère tatoyo ya pe ça devoir accueillir la tableau elongwe na noter c'est que ba devoir wa nous alaka ba devoir ezala pa varouti nana benga kiyo nana contacta kiyo osala oya lelo parmi ba tu vas payer ba yebi na wenge bato wenge za moi rare bozana bato ma question ebele ka mambo wenge za wa tezaka be mambo musique ya Congo parce que to yebi na kasha wenge pas varouti voilà très bien naza wenge men na kotika la wenge men autrement naza matetwa na kotika la matetwa on va comprendre un grand communicateur dit bousculer sauter kili muta kwei c'est yo tili wera ara non na tili muto arate c'est Congo c'est la fierté et la musique du Congo et vous allez représenter le 1er juin c'est-à-dire mais bon moni Félix faisait kaza centriste aza muta gauche aza na centre c'est-à-dire que vous allez à gauche vous allez à droite donc aza na besoin ya batutu pour les musique ya Congo et ça te muta de tout na ngayo boye wenge non na ko boya wenge te parce que c'est comme si je m'efface mon passé qui m'a effacé passé nanga donc mais awa isa le 1er juin na Adidas Arena na yena kutana oncle nanga na tala na moral ni okita nango papa ujelo bomanga oncle naloba ngo banda kala peut-être ka puto moni mambo Adidas ndé boka monga naloba ngo banda kala so botali ba mission nanga na benga ka toujours oncle comprendre parce que nayebi aza oncle na ngai voilà mais oza mama musala to longona kinoko naye kaka to réconforter les amis ba msu na ba master ba navigo pour moni lobi te ba frodete ba navigo ngana ile ba master ba navigo donc na ko distribuer ba navigo après vous voyez bien tu as hôtel tu as un tour même na moi navigo ezala tu vas te soutenir sur niati mabele lelo tu vas y appeler kala mais tu peux pas tol kate tu comprends pas tol les athées donc voilà quoi donc yangwana kala ko biso l'ami de vous merci Pavarouti voilà yangwana tikala kakawa na to tikande ko na ngadembo bon jour -7 jour -6 -6 merci beaucoup ouais jour 6 là juste oyebi que tout ça juste pour accueillir nos anciens bateaux to travailler na bango comme des titans géants et puis mokolo masolo moni biso tout kozala biso te mais mokolo masolo nde muto azobima Félix choisir par esclave monstre d'amour monstre bitumba te monstre koyina te mais monstre d'amour alors ngala kaka juste pour réconforter bana mai ba bon appelle que ba figure emblématique ya musique à Congo ba yako yamba bango et juste pour réconforter les amis voilà et on a ba master ko la Eclipse si aya déjà donc il y a yebi ka robine ba zo métro maintenant ba master mosu to kabula bango ba navigo ba passe navigo pour ba frauder te comprendre que oui quand on est commentaire par rapport à la danse ndenge moi ce qu'on va dire bino batapoto c'est moi déjà continue mingi est-ce que ba pas déjà partout Nabi est-ce que ba chorégraphie déjà chorégraphie au Kanyango déjà va pas pour na moni roli on meno makasi mikolo mais batala la place ba beti maboko na place batali na vidéo ngana na ma concurrence naza concurrent ya rolité mais naza concurrent ya bato akotala biso non par rapport au kanga ba pas te papa ah bien yani mama kanga ba pas chorégraphie jour j'ai mon combien -6 yo c'est là que c'est mon 6 wanati bongo pour na position après les 6 yo non tala clip na dépannage terre na âge na de mobi ni sanga na table na talto na beta côté ba beta ba shit ah pe ba beta ba shit
Comprendre. Donc voilà, donc on va le côté yo c'est là jour J-6, mais on a baxé -7 pour que ça net dimanche après au tuninga. Mais oui, comment sera gentil avec moi Adidas Arena, ça va. Moi, au monisco yo do minimiser salle. Tu as minimisé salle. Ah voilà, donc c'est comment sera gentil. Donc azala déjà mutabolingote. Ba benga ay monstre d'amour. Aza monstre ya candidaté, ya unité. Vous comprenez? Donc je mutaza azo prôner unité. La musique na biso azo sangisa batutu ya ba wenge ya ba uba uta ba quartier la te donc azo sali unité nationale donc yefto ko benga ye l'artiste de l'unité nationale de la musique congolaise c'est Félix Oisé quoi. OK, merci. Bon après to kendo apte ba déjà. Après toujours programme pas ya Petit Concorde. Petit Concorde mutana programme. Petit Concorde ba bien mutana programme. Programme après Awa, voilà quoi. Merci beaucoup Yaïboa. Donc voilà, tu continues, tu as remis déjà 7 heures combien déjà? 8 heures. Donc 8 heures déjà. Donc tu as continué, donc voilà. Tu as toujours en attente, tu es là. Dans quelques instants de Balobara, pour moi, ba star nabino, ba musicien nabino bolinganga mingi, pour moi na pena yemo leader. Il y a Egogo. Donc voilà, micro tobi naka Egogo. Balobi ata ba publier yo, ata boboya ni ba publier yo. Ba bi publier kaka. Roli ba eva. Yako chaka boy. Yako chaka. Yoko lo bate bini naka loko wana. Te bina ka loko. Te pour le souhaiter ba tout bon dimanche. Te ba bon dimanche na bino surtout à mes enfants, je vous aime énormément. Le premier de Mboyo Yebi. Ça fait combien de temps que vous avez monstre? Et ça, les gars, il y a 3 semaines. Hein. Ah, vous allez Ah, donc déjà, c'est beaucoup de temps. Non, on a à part Banjembo, à part Badance, on peut le Babiloko Sigali net Biloko Ase. Biloko Ase, ouais. Biloko Ase, quoi. Biloko Ase. Biloko Ase, pardon. Donc Biloko Ase, on a Charles de Gaulle, tu as la monstre. D'amour, on a Vanina Toubaoya. Donc, nous avons besoin de Sunga, Yazo Sunga, Kalate Bazo Bima, donc c'est bon quoi. Ok, donc voilà, vous comprenez l'embouteillage, il y a besoin de Galiboso na Sima, vous avez la Biloracé avec Roli Maemba. Le premier, mais yo sont mis d'habillé. Ah? Yo sont mis déjà. Non, nous sommes sous billet. Bon, sommes matin. Ils sont mal déjà. Vous pouvez passer ici. D'habillé, JP Diamantino déjà bien l'en assuré. Ah, Mabanga Talo. Mabanga Talo, donc bien la rassuré. Yo sont JP Diamantino Azawana. L'ami Dovo Azawana déjà. Donc voilà, le roi vite Azawana. Donc bien la biso, ils ont déjà assuré. Donc voilà, avec monstre tricage ils ont raté. Il y a la papa Pembe. Donc voilà. Bon comprendre quand tout ça déjà. Toi déjà na défensif, tout ça en attaque. Ça fonctionne à bon. Point. Vous avez pas bima. Vous avez pas bima penda. Pas bima penda. Voilà, on est arrivé à Mukwa Bongo. Voilà. Nous besoin Mukwa Bongo. L'homme de Gogo, Yewana, direct dans l'aéroport à Charles de Gaulle, mais c'est des Fimbu pour le moment et Gogo. Boni Mukwa Bongo. Ça va très bien, ça va. Boni Nzoto. Ça va très bien. Ça va. Boni voyage. Moi je l'équipe bien, donc Toye, nous avons quelques musiciens, mais nous sommes la semaine prochaine. Voilà. Félicitations à nous, nous avons mis sur caisse et courage. Merci beaucoup. Voilà. Pourquoi bon, nous sommes là, Rolobani n'a pas pays tout. Oui. Donc, Bamoni qui est commis. Donc, on a concert. Le concert aura lieu. Tout ça est nécessaire. Vraiment. Voilà.
Le l'honneur, oui, il y a parmi, il y a combien de musiciens? Il y a 5 musiciens pour l'instant. 5 musiciens. Nous sommes à voilà. Nous sommes à comment? Bon, mardi ou mercredi. Mardi ou mercredi. Voilà. Même que jeudi, même que jeudi, parce que le passeport est à l'ambassade. Donc, je vais ça va merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Voilà. Mon soso, sénateur. Il y a un sénateur. Eclipse mon soso. L'homme de Gogo. Eclipse c'est Boni, papa. Qui est Gogo? Ah! Ya mon soye! Egogo! Talanenge to Gogo libango! Egogo! Yaya la bisu Gogo libango! Oui, déjà on a ma belle. Ah, Eclipse. Bana poto ba sepeli ba moni ce soir na mekili yo moko ba poser nous na vraiment je suis vraiment très ému, très content. Donc quand on peut mettre bango moi so yo yaya yi oui pour la Adidas Arena le 1er juin biso to chateau Tchaki première équipe to biso yo deuxième équipe biso na semaine prochaine pour na tobeta Adidas Arena donc to bina na biloko nza masalika mikolo qui tout de suite qui siko l'équipe ça fait combien d'années au Yesusu Mikili qu'à la fort depuis quand Olympia de Paris on a dernier pour tourner un peu tourner tout Yesusu na Lyon mais c'est moi genre donc beta machine qu'on a 2009 style là donc zong ça sur un film eh soko sakani fimbo Chicote, le couleur bateau si kakate. Donc, tu es wana, vous avez déjà sauté Blanchard, vite à Vitam, dans CP FDJ. Donc, on ça coûte l'air, on a mis la masse à ma biseau, ma chapeau, donc, on a plaisir à toi. Aux première délégation, après, ma masse, je me suis dit, ma cascadère, ma anti-rebelle, ma cassine, nous ouvrons, ma quitte pas d'elle, ma Jos Diena. Donc, on va battre, pour micro, je me suis dit, voilà, Nazana. Artiste Moussousoua, Boni papa. Oui, très bien, Champs-Élysées, donc le chef. Tu es le comment chef? Oui, chef d'orchestre. Pambola Monstre d'amour. Chef d'orchestre. Sénateur à vie, on a chef d'orchestre. En tout cas, Kaningé a le Romoko. Oh, Ango, Mozema, minakupatia Monstre d'amour. Vita Vitom. Melalia, melagonjwa sana. Vita Vitom. Donc, Nengeza Boye, en tout cas, tu vas se mettre bien, bango les sous-sous, vas se mettre bien pour première équipe, Bissoye ou Toye. Donc, spectacle est au rendez-vous. Pour toi, Liboso, bien mis balé. Il y a Liboso, vraiment, Néomoni de Naye, en forme, et deuxième équipe, il y a quand Nengé sénateur lobby, Michel Souazo, région de Bisso, pour tout simplement lumière, quoi, pour toi comprendre qui est vraiment Bisso Toye. Merci, Champs-Élysées. Voilà. Tout ça, sous équipe Mobimbao, Benabaye. Bonjour, bonjour. Donc, Indice Nikkei, Solis Nabino. Donc, Solis, Indice Nikkei, nouvelle technologie. Donc, tu regardes ça, donc le 1er juin, Bosson va déjà habillé, le 1er juin, donc les Aroïna, spectacle les a déjà, donc tout le monde est dans les autres. Donc tu es là, Sabino Kayango, donc mais je ne peux pas fanatique. Mais ça, c'est ça le 1er juin. Donc tout bas à la Wana, Bosson va déjà habillé, donc première délégation, tout ça, tu es déjà dans ma masse à Bazoya, donc Bosson va déjà habillé, donc Boya venait belé. Oui, il loco voici quoi salibino quoi bon un leader bon matinée na Air France bon épée vol moko et puis qui maman ça la marathon. Donc merci beaucoup na président Abisso donc Tara na Air France donc voilà Naïmo Benakat. Naïmo Nakat. Donc, vous avez déjà aussi. Donc, on fait sa motte. Il a vu Cardinal. Cardinal, Allemagne, il a déjà. Donc, il faut bien déjà déjà côté. Donc, on a bien Eric Iponza, Serge de la Tchangou. Donc, Indice Nikkei déjà. Merci beaucoup. Namoni Soussou. Namonaki bango basalaki vidéo bango moko ba danseuse ba oyemba. Lui naka moi qui a. Yemo lonzo bondo oyemba wana. Na voix nini? Ko bondo oyemba ngonde ni. Yo bondo la nanuka batu. Boni. Ça va, merci. Combo. Iki na Plamidi Black Panther. Black Panther. Black Panther boni nzoto. Ça va? Black Panther. Oye poto.
Oui, na poto. La kisa biso loko yeli Paris. Nazomona. Oya gogo. Yango. Ah, non boy. Gogo. Kawe. Gogo. D'abord tu as les premières mois là. Ah, ya solo hein. OK. Ya solo ba fa na ba là. Bon ba kitivé nyonso. Ba fa nyonso balinga Black Panther. Naza déjà dans à Paris. Rendez-vous à Kamoko le 1er juin. Nadidas Arena. Achetez vos billets. Vous n'allez jamais déçu. Donc, le spectacle sont Mozali. Bon, on a ban pour Micole en live. Bobina Fimbo en live. Bobina Egogo en live. Boyoka Gikuch en live. Et bon, plein la plein, maman plein. Nyon Suzali. Nyon Soborosenga. Ok, merci beaucoup. Merci. Bonjour. Bonjour, bonjour. Bonne arrivée. Vraiment, merci beaucoup. Nous quand même boyo yambabiso talara la délégation dans la chef d'orchestre, attaque Champs-Élysées chef d'orchestre, la délégation première partie nettoyée boy. Donc deuxième partie peut jouer même. Pas monde va partir là, c'est déjà qui boza déjà RCP là. Donc déjà marambo yango. Donc tu es déjà babi faut so mamara déjà les sous-suppos, baza déjà RCP. Des fois tu quoi. Il y a bibé comment matete to. Donc ngasiko naza mwana Kisangani. Kisangani. Yasema bana Kisangani na Kiswahili nani? Tuna ba message na Kiswahili. En tout cas banduku wangu leo mi Champs-Élysées niko hapa ku Paris. Kujina yangu Champs-Élysées mais leo tafika ku Champs-Élysées vraiment kujina yangu. Vraiment nafurahi sana Vraiment banduku yangu yote via yangu afaka ngodi boyoma singa mwambe ni bote donc basalama quoi niko hapa. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Monstre, hein? Bonjour, bon dimanche. Bonjour, merci. Jour J-6. Oh, ouais. Le Bézani. Ouais, bah tout. Vraiment, bah là, ça c'est la biso. Que tout avons manqué bango parce que ça fait 13 ans que tu es en sauté. Là, on a poto. Donc, vraiment, bah, passons, bah, billet. Là, on a posé à peine. Non, que ça, on est tondi déjà. Ça, la biso, c'est pour encouragement. Tout là, ça que toujours l'ingrat, on a souci à culture en boca la biso. Ok. Comment on a une vidéo et répétition la Guichassa, effectif Ezaki Moussous, mais arrivé, effectif Pézanengue Moussous. Alors, oui, excusez, hein. Allô? C'est là. Tout tamboula, on a fait pour ça. Ok, boy. Tout tamboula. Les bagages. Ok, Nani, Zinga. C'est ma la mine. Semaine prochaine. Basoya. ndenge salama ki pa faire que groupe pe ba zupe visa te ba rien na bango basoya c'est pas ça qui fait ça ba passeport des ambassades mais crainte des athées au monde des athées tu es déjà moi message là-bas la porte va attendre oui tu commis déjà vraiment bon là ça biso que tu as manqué bino voilà bon alors ça vous a manqué bino Bosomba ba billet na yo kapena que ça le tondi déjà ça le tonda na pesi bana poto 3 jours baton ça salo wana voilà ils allaient bien merci beaucoup équipe sont rapide C'est par là, cette porte-là. Je voulais envoyer
envoyer par WhatsApp. Donc, vous voyez, voilà 5 artistes. Vous voyez les autres visas. Quelle est l'adresse? Je crois bien. Avant le premier, on va à la mission. Est-ce que vous avez très très sûr lui que on a vraiment pas bizarre. Voilà, le 1er juin, Maître Serpent, Ramos Toubaga. Voilà. Et vous voyez le poids pour moi. Ouais, Mouda. Ok, merci. Vous toquez déjà. Ok. Yamine.